exhortation mokolo ya mercredi na 19h30, vendredi 19h30 également. So chaque dimanche na 11h. Sunga biso na ko s'abonner réellement na YouTube. E Peniel TV. Na kombo na Yesu Kristo. Bandeko bana na Nzambe. Lelo tozwi lisusu ngolu kati na kombo na Yesu Kristo tosalelaka pona ko partager na biso makomi na Nzambe. Bomonaki mbalelekaki ndenge to presentaki bino basani na Nzambe na biso oyo na mikolo pe ezali kopusana bango pe bakozwa relève ya ko partager na bino maloba na Nzambe ndenge bandeko mosusu bazali kosenga na zali vraiment na esengo makasi pona participation na yo pona participation ya ba frère ba sœur o bazali mosika ndenge bazali kolanda biso butu pe moi ko partager ba vidéo Nzambe na Israël kolo Yesu Kristo apambola bino mingi ba difficulté na bino nyonso ebongwama esengo ba situation nyonso oyo ezalaki kozanga ba solution ezwa ba solution avec empressement pe na déclarer bongo na kombo na Yesu Kristo na pamboli ba frère ba sœur ba maman ba papa na mokili mobimba na pamboli maman Fifi Mankun Bazarière na famille mobimba lelo beaucoup plus Eliezer mutazo assumer prière ya musalo nazo sala lelo ye muta assumer yango na buto lelo. Bref lelo tozi makanisi ya ko partager thème ya sika thème o tozo partager ezali kaka na série ya ba puissance tozo parler mikolo sur ba puissance. Pourquoi puissance? Il faut le connaître so ko sala ekota na kati na nguya moko boy moto azanga nguya aza moto ya pamba o balbaka ya tiana na mokili moto azanga penza makoki moto il faut la puissant un homme puissant ndenge frère na ngai ya équipe na biso ya papa David Luciela équipe ya annonce alobaka toujours un homme de Dieu puissant mais humble alinga koloba yango mingi oui ngai pe na yebika na basana Nzambe puissant mais humble aussi puisque ba copier papa biso pe to copier mettre na biso un Dieu puissant en œuvre capable ba capacité Nzambe na biso azana yango ba Nzambe moso bazana yango ba capacité Nzambe na biso azana yango ba to mokili bazana yango te puissance ya capacité Nzambe na biso asalelaka na mokili ba famille bato ebele bazana yango te yango moto za ko sambela ye ko luke longi na ye ko kangama na ye ko bunda butu pe moi pote Nzambe asalela biso. Frères et sœurs bandeko basi pe mibali lelo tolingi ko partager sur la puissance de la capacité de servir Dieu. Nguya ya makoki ya kosalela Nzambe. La puissance de la capacité de servir Dieu. Nguya ya makoki ya kosalela Nzambe. Alléluia. Amen. Nguya ya makoki ya kosalela Nzambe. Soki mutazo salela Nzambe na nguya te. Mutazo salela Nzambe ka likolo. Mutazo salela Nzambe ka pamba. Mutazo salela Nzambe kaka na lolenge na ye. Mutazo salela Nzambe na kozanga mayele to bwania. Mutazo salela Nzambe na kozanga makasi. Na kosalela Nzambe na kozanga nguya. Mutu wana akosalela na Nzambe mais akozwa o balobaka élévation te. Akokoma na sommet te. Pour salela Nzambe il faut za na nguya moko boy. Oza na makoki moko boy. Oza ko pesa epai na Nzambe. Oza liko tie epai na Nzambe. Obisto zolo baba capacité. Lelo soki totali ndenge topesaka bino explication ya ba don spirituel. Ba don spirituel Nzambe apesi biso n'est rien d'autre que ba capacité surnaturelle. Ba makoki moko eleki mayele ya moto. Eloko Nzambe alingi kotia na kati na moto ezali ba makoki oyo eleki mayele ya moto. Frères et sœurs, maman na ngande kozola na ngana musika. Bana cellule Ebenezer
Elim ndeko nanga to présenter ki bandeko Elim te Moussa Nzambe Elim akoya ba représenter un autre jour et ça te ka ba seli lo totanga ki nyonso ya biso ya ngwana. Mes frères et sœurs, bino bana nanga ya ben El Betel, bana ya Morija, bana ya Gilgal et sika centre d'opération ezali. Ceux qui ont la capacité, ceux qui ont la potentiel tellement coquité, et là on est au sein de mon qui. Tous les bateaux, tous les capacité belé. Papa moli maintenant ba capacité belé. Maman moli maintenant ba capacité belé. Bana moli maintenant ba capacité belé. Basa nanzam tous les maintenant ba capacité belé. Tous les familles ba tout monde ba capable pour la servir nzambe. Le namoni rapport ya coordination générale au papa Nelson de APC na monango kala mais na ba capacité na ya travail à offrir un rapport c'est-à-dire église ezotambola c'est-à-dire ministère eza toujours en fonction et ça te que kanami ya moni biso prédication tozotambola toujours en fonction équipe de reportage en fonction bato bazoya ko servir ni en fonction ba équipe ba travailler ba pesi ba rapport na bango ba toujours en fonction pourquoi baza na ba capacité de servir Dieu. J'ai des enfants spirituels capables de servir Dieu même dans ba temps difficile même dans ba temps temps fâché baza toujours kana ba capacité na kolinga bana molima boente ndengeni na kolinga basala nzamba boete ndengeni tala esika toti kozalelo na ba Israël na ba Jacquemain na Njil Brasserie mais na 17h45 Njil Brasserie mais lelo tozalia quelle capacité ba capacité à servir avec empressement mettre on azote ya bino na comme na Jésus-Christ de Nazareth un Dieu capable avec ba capacité moko exceptionnelle o moto mukili akokoka na ngote asala makambo minene na ko développer bino moke na makambo ba capacité kanga maneloko yo frère na ngai o bimaka tongo zo kena ko lukambongo o bimaka tongo ozo sala quelque chose pour te libota na elia o za na maison na yo o za na faire na yo o yo moko za mutu ya train na kati ya famille o soki yo te na famille na bino na habiter soki ezandengeni oyo yonde muto komi komona na muto aliboso na kati ya libota oyo yonde ozosangisa baninga na mabondeli mpe na koluka solution oza na bacapacité alors bato ya capacité bakufaka bonyama te bakufaka ngulungulu te bato ya capacité bazangaka vi te ata eyindeli ye kobanga te nzambe na ya kotema kosala mpo bahomme capable nzambe atikaka bango pambapamba te boyebi na kati na bino tona un homme capable comme David. Ce qu'on a l'histoire na 1 Samuel 30, 1 Tina 30, na ville ya Siklag, batumbi yango moto. Ba botuli bilo koneli totia kimi koleleki. Batu babandi kolela. Peuple nyonso bazaki nzinga na ye, balingi batumba ye moto. Mais avec la capacité au David azana yango. Atali bango tiboye, Bible lobi David reprit courage. Tant azu courage, a tout nzambe. Na kolanda banguna na ngai ese na kozwa bango nzambe abikende kozwa bango atuni liso nzambe soki na zwi bango na ko récupérer biloko na nzambe abikende ko récupérer nyonso. David a ranimé ba force na ye avec ba capacité nzambe atiakati na ye. David a kende ko bunda bitumba épée nue na ba soldat avec ses 600 hommes ba keko kanga ba malécite ba troubler bango ba bomi bango ba récupérer nyonso. Et la Bible est claire. La Bible nous dit, David ramena tout. Les hommes capables ramènent tout dans la famille. Les hommes capables basent toujours bateau oil. Oko sekaye lelo, lobi oko bongo la makanisi. Et puis oko piquer crise mkomusus, tango otala moto yo sekaka, otiolaka, omonaka pam. Na ba famille na biso, tozana bandeko ba nyoko la pe ba seka biso. Na bandeko na biso na ba oh maman mon papa mon to ba famille, papa demi frère to demi sœur. Ou bien dans la famille élargie. Et ça, mais à cause de la capacité de la nzambe, et bien la bongo la makani. Pourquoi? Et loko nzambe atiakati na yo et sala makambo mosusu. Les autres sont la nature la puissance et la capacité de servir Dieu. Ngai na koko pesa exemple moko palpable na yaya o ngai azali boso na ngai
nana ba yaya mais oyo ngai na landi ndenge bato mokili balobaka oyo yo atikeli yo soki eloko nini. Alléluia bandeko. Amen. Pasteur Roger Mankoni. C'est un homme capable. Ba capacité na ye eza lisusu ya kobunda ya kotuna te. Il a servi tout le monde. Il a servi son Dieu. Il a servi deux familles. Il a servi la nation. Il a servi l'Église. Et il sert Dieu et l'Église. Il sert le peuple de Dieu et des familles. Il donne toujours des solutions. La capacité, j'ai toujours regardé sa capacité de servir. Tous les jours, malgré qu'il a connu un problème, dérangé, maladie, mais il sert toujours Dieu, il sert toujours les gens. Et tout le monde aujourd'hui, personne ne peut dire que cet homme n'a pas servi, ne lui a pas servi. Il sert la famille, il sert Dieu, il sert l'Église, il sert la société, il sert le pays, la nation. Un homme capable. Aujourd'hui, moi-même, Jean-Paul qui vous parle, mais je sers toutes choses avec l'aide de mon Dieu. Il y a des hommes dans notre église, évangile de Péniel, qui servent l'église avec sportivité, avec courage et avec tous leurs moyens, Des hommes capables, des femmes capables. Au-dessus de des hommes solutions. Des femmes des solutions. De ce côté, il y a une solution. Ils donnent toujours des solutions. Ils font tout de donner des solutions. Elles font tout de donner des solutions. Elles sont toujours prêtes pour servir leur maître. Bien. Lelo, n'a partagé na mokana na Marc. Marc chapitre 9. Tout dans la Bible, Papa Azali Koganga toujours pour la capacité, la puissance de la capacité de servir Dieu, de servir la nation, de servir l'église, de servir un peuple, de servir une famille, de servir des tierces personnes. Capacité wana mutako kozwa monani kaka moto oyo azali na makambo misato. Soki na silisi kotanga na kopesa bino ou bien 4 choses. Oh, soko moni ozana yango, yeba kozana puissance à capacité. Et puis batu nyonso naza kozongela, ba mateya o ezali riche na puissance pour na kotalisa motuke, même nzala, même passe, même au coronavirus, oh même so coronavirus, même soki tozo benga COVID-19, yango tende ko lembisa biso nzoto. Batu bazo kanisa ke na mokili mikolo yo, feyo passe kaka yango. Bongo ba démon to bana ko bengana. Ba keiwa. Batu musu ba bakisa makana ba démon. Il faut délivrance. Là ba passer délivrance et katani. Mais solo ya ba délivrance makambe bebe na batu baza ko lela ko bimisa ba nyoka ba nini ba ko soki ba lion soki ba nini bazo bimisa lisote. Mais ba démon bazali kaka les mêmes batu kaka toza mokili les mêmes batu kaka toza ba délivrance. Kala mingi te soki ba fongola ba délivrance e bani. Si vous avez biki ndenge ni na mikolo ba prière ezalité ba kufi ba délivrance ngo bazui bazo soité o bazali ko soité ba tu ba kufi bon les rythme ngo ko bandali sous ba demona si ko ba demon ba kena congé au moni ke bilo mususu il faut total la malamu ezala ba sentiment biloko mususu to otala na mokilo yo ezala ngo ka ba secte biloko mo ba bazo sala pour baluka mbongo baluka vie mais l'essentiel n'est pas là-bas. Donc biso tote a solo pour solo e kangola biso. Maintenant il sabino ke ba démon bazali. Na kati ya passe eza ko ngala na mokili po ko ngala na Congo. Ba démon ba koma biso ebele po ba koma motema mabe. Ko yina ne ko zande na yebisa kibino. So ba yebisa ba divorce, so ba ko mutina divorce. C'est ko yina ne se côté. Tanga 2 Timothée 3, 1 à 3. Oye ba makambo ekosala batu ba ozala ingrat. Po mutu apesa 1000 francs ekoma problème. Po mutu akabela mbongo malonga ekoma problème. Mutu apesa 10 na ye problème. Mutu aluka batu ba kemba me asalaka batu ba yibika asalaka me apesa 10 te. Offrande des athées, don des athées. Kokaba malonga des athées. Batu nyonso bakomi kolingaka o nini tozana talaka période. Mais na période oyo bagenzama azopambela batu mosusu. Batu azopamba mazali ebele.
bato bazolia malamu bazali ebele, bato bazobwaka biloko mpe bazali, bato bazali kosepela bazali, kende na basupermarché omona plein bato baosalaka baplein. Bongo eloko nini ebendi ya mobulu na gouverneur Ngobila. C'est puisque bato babimisa bambongo na bango bazali bazwaki yango wana. Lelo babebisi yango bamoni moyete, mais est-ce babebisaki bakufaki? Est-ce que gouverneur azongisi bafamille bambongo? Mais bato bazala na bambongo na bango bazolia. C'est que Nzambe aza ko pourvoir. Nous avons un Dieu pourvoyeur. Ako pourvoir na mikolo nyonso ya bomoi na biso. Tant ozwi 24 heures moko ya vie, yeba ke Nzambe sa prévoir quelque chose pour na 24 heures wana. Bato bazosomba mituka. Bato baza kosala ba voyage. Bato bazosomba ba bateau. Babenga na benir bateau. Muninga asisi bateau na tango. Et que ba voyage akoya na $37,000. Asa calculer ba montant na. Si vous montez en Covid-19 au Lobeleni, à ce moment-là, il y a un masque à tirer dans le bateau. Il y a un fait le lat. Il y a un ticket dans le bon. Frère, nous qui les ont tournés. Comme nous qui les ont tournés, il y a un super à tourner à Kanaïkak. Jésus est en retard de l'autre côté. Il y a un en retard dans les Cambotés. Tiens, esprit n'a pas un ensemble. Faut que frère on a travail. Baza déjà na kati na bénédiction moko terrible. Pour Nzambe kofongola yango d'une manière tantôt d'une autre na place moto na place mosusu. Bana baso balaninga na minisalo bazosala na matato kitato lo bato linga te bana kati alliance Nzambe akokamwisa bango. Ba bazosunga biso na temps ya vache maigre oyo. Ovandi obina zota crédit na yo. Ndé moi musa tirenga 50 nita zo banga. Papa 50. Non! Pour n'engager les alliés belés, pour la volonté, pour baza nango bazo présenter. Yo coûte aux huiles. Au bilan quand ça papa. Montrons surtout à quand ça papa d'une manière tantôt on a 10 enfants on a don na eloko moko. Yeba yango que prière moko ko la tête on to ko bandela boinga na zo dévancer déjà ba prière na pour tous les jours je suis parti na ba prière na ba combo na ba nine. Je suis en train de dire des choses na sali alliance de sous na dire brasserie là. Ba koko soko tuni mama Flora Zolan ayi sa ndenge ba koko ba olo banangai. Quel est ce ngo lelo? Pourquoi je continuerai à faire l'œuvre de Dieu? Puisque nous avons la capacité à ça. Et ça, moyen, on a ndimana sa ila nzambe, pour na lobby à bandimi, pour na lobby à famille nangai, pour na lobby à fruits biologiques nangai. Je ne serai pas un leader au son qui n'a zalité le lot, batba lela, batba ko témoigner qu'à Christ continuellement. Puisque alliance est koufakate. Puisque boyebi yango bien lisusu livre à souvenir et bunga kate. Nzambe asimi livre à souvenir na likolo et ko bunga ndenge nini. To fongoli Bible na biso na mokana na Marc chapitre 9. Ba papa bala na libanda ya mboka na mokili mobimba. Fongola matoi. Tanga Bible na yo na Marc 9 à partir à 14e verset. Toujours grandi na verset 29. Totanga na kombo na Yesu. Lorsqu'ils firent arriver près des disciples, ils virent autour d'eux une grande foule et des scribes qui discutaient avec eux. Dès que la foule vit Jésus, elle fut surprise et accourut pour les saluer. Il leur demanda: sur quoi discutez-vous avec eux? Menaçant l'esprit impur et lui dit: esprit muet et sourd, je te l'ordonne, sors de cet enfant, sors de cet enfant, sors de cet enfant et n'y rentre plus. Et il sortit en poussant des cris, en l'agitant avec une grande violence. L'enfant devint comme mort, de sorte que plusieurs disaient qu'il était mort. Mais Jésus,
l'ayant pris par la main, les filles levées, il s'est tint debout. Quand Jésus fit entrer dans la maison, ses disciples lui demandèrent en particulier, pourquoi n'avons-nous pas pu chasser cet esprit? Il leur dit, cette espèce-là ne peut sortir que par la prière. Alléluia. Amen, amen. Les autres ont la mingité na koloba po na loba qui déjà est belle l'introduction. L'introduction est tellement moulay. On a coupé sa bino likans. C'est la puissance de la capacité. Puissance et la capacité ezali nguya ya makoki ya sala nini ya kosala nzambe. Bana ya molimo bo sentir à l'aise bisika bino bozali. Yo Georgine Mbumbe siko ozali na France sentir peu à l'aise. Yo ndeko na ngai oyo Arlène Mbuta, Arlène Mankoni au sentir peu à l'aise. Jackie Mbuta au sentir à l'aise. Pourquoi? To comme na tango oyo moto na mutu fa like sa ba capacité na ye pour na osai l'ensemble. Pour maladie oyo ndenge zokende et aussi la mikolo yo te. Maladie oyo balobi COVID-19 oyo et aussi la mikolo yo te. Espèce mususu ya maladie ko bakisama. Kaka ya ba genre moko ya ba fleur oyo na sakoli lelo lisusu. Ba fleur yango ko baluka. Et comme on était A na B. Sorte mi balé. Batu babana ko bika. Na bisa ibino ke nini kisa ngoni chloroquine oyo président na biso Trump abana ko vanter na be bikisa watu musu ba musu e bikisa te lelo moni ba ndimaki alobaki e bikisi moi quelques bateaux mais ebele lelo combien de mille na mboka na ba ba zili susu na ba na mois de mai ba kozwa moi vaccin lelo America c'est pas ba zili moi vaccin na bango ezo bikisa mais pour arrêter fléau et ko arrêter na note. Donc, tozo kende kaka. Congo pe nombre zo baksam. Mukolo ba na ba pareil ya technique ya ko contrôler te. Mukolo ba ko sa dépistage ya solo, boko sentir nombre. Malade ezali. Partout en Afrique ezali. Na bisike belé ezali. Na Europe ko continuer kaka. To éviter so ba osuka ndenge nini. Ba comme na faire confinement ba comme na suka. Mais to ekomata. Chine ba ko rebondir. Au moins Chine ba sa aventure net ke eloko ezate. Là, on va comprendre que Indi Lissus, bah au canal Lissus, bah mboka mususu. Pourquoi? Ils ont kota kaka zo qui décidé, bah on va dans banane pour ici là, nanzambe wapi. Dieu dragon, frère sœur, tolingi to sala nzambo yo amonaka tina sena mai. Tolingi to kamana Yesu oyo azana ba capacité nyoso. Ah ba tel biso du solo, il y a mwana mobali moko ndeko moko azalaki kobela mikolo nyonso azalaki na bademona demo moko asakani na ye na ndenge moko ya kosakana te soki demo na ye na nzoto na bandi kosakana na ye akobwaka ye na mabele mwana mobali ana kobambama na mabele ntango abambi na mabele akomi kolia mino ntango azolia mino abandi kokwea na bamoto na bapotopoto à tel point que baboti ne basali ndenge nyonso babundi nde bomoni toza ba situation mususu tozo bunda na ba dépense tozo zwa temps prière tozali ko bunda na ko luka ba solution ezo yakati tokomi na makanisi mususu makanisi ebele nde bomoni mokili ne bouge pas trop nde bomoni bato bazali ko landa biso na mokili oyo soki olingi kotala penza en réalité la plupart ya bato bazaka na ba problème. Mutu ba ko bateka azangi problème na mokili oyo. Problème eza ko tungisa ye. Problème eza ko zokisa ye. Problème eza ko koisa ye. Problème ezali ko nyokola ye. Problème oyo ezali ko bendela ye makanisi makambo ebele. Yango na mona za ko yebisa bino que na sena moyo il faut olakisa ba capacité onzambe atiakati na. Na musala nzambe. Pour yeba ke yo zali na capacité, il faut zala na eloko ya liboso. La volonté. Mokano. La volonté. Tant vous avez la volonté à causer la nzambe.
oza na volonté ko sala la baninga, oza na volonté ko sala kotanga Bible, oza na volonté ko kena musala, oza na volonté ko luka elongi na nzambe, oza na volonté ko jeûner, oza na volonté ko prier, oza na volonté ya ko sala activité moko likamoko, oza na volonté ko bimatongo pona ko luka kambongo, oza na volonté ko kende ke musala na yo, ata bazali ko futa, ata bambongo ezali motozo, oza na volonté ko kende kaka. Muto azali animé na puissance à volonté, na force à volonté. Aza déjà na ba capacité. Pourtant, on a la volonté, on a déjà ne l'or comme gobo. Yango moni Jésus-Christ tango akene ko sambela, aza na volonté munen ya ko sambela, pe ya ko sala batu bolam. Tango akene ko sambela, asilisi na ngomba tango akiti, ayeko koma bakuti, trouble liboso porte ndako sika ta ko pema. Ata la boye, batu azo discuter na ba yeko nai. Tango Yesu moni lokola na volonté makasi ya kosala pe capacité ya kosala ezali ayemba na moko atuni bango na nini yango bozali kotumisa mpe ko discuter na bango papa moko apimi na kata fula bimi aya bimetre toza na problème bana na ye na mwana na ngai pai na babiyekoli na yo o batikala ki a nef na bondeli bango ba bondela pona mwana na ngai basunga ye abika bazo kokate banda to banda ki bazali kokokate bazo kokobikisa ete Jésus atali eloko bazo tungisa au trouble koti ezadne po bazo kokobikisa moto te loko azana volonté puis azana capacité puissance à capacité azana capacité na ye ya ko servir malgré outil prière ko sa la ko servir aye lisusu akomia na atali bato une fois servir bango lisusu bazo solution na problème Jésus a bengadale ba atuni batu alobi na batu na ye race incrédule banda tango boni na kovana na bino na ko supporter bino tango boni ale bo memba mwana wana a bo benda ye pa na ngai mbala moko ba ye na mwana wana Jésus a menacé molimo mabe wana molimo mabe bimi na nzoto na mwana na kobwaka ye na mabele pe mwana bani kolia mino kokweya patu ba ti molimo wana etiki mwana zwe kimia maître na ngai na volonté azalaka ngai ningaka moto azwa kimia na vie na ye bacapacité aza nango ezali ya kopesa motu kimia ya solo ya libela na makambo oza nango mama oza na problème nini ozoza na kimia Jésus aza na capacité ya kobikisa yo aza na puissance ya capacité papa situation na yo ate umeli ndeko na ngai ya mwasi mpo na mosala mpo na libala mpo na mobembo mpo na bafere mpo na eloko olukaka yeba que capacité ezali Jésus a la capacité ma occuper puissance na yango ya ko transformer une situation ezali frères et sœurs il faut pesa nzoto ne pas na Yesu o pesa mobimano pas na Yesu na eloko ami balé o il faut koyeba que tant aux na capacité il faut yeba par la volonté il faut yeba le courage il faut ça na courage il faut ça na konzo courage ya kosala babi le royaume des cieux appartient aux courageux donc le royaume des cieux onde yango biso tozo salela nzambe wana se poto zalola il faut courage maman kolembaka te pour sur la basane problème pour ça la mosala ndako problème il faut luka bato il faut boye na baka même pour que le robot il faut zana courage même pour que le mosala na tongo kolamuka na tongo elangezo ya il faut zana courage malili yo bandeko bazana ngona poto surtout bandeko ya Nouvelle-Calédonie malili ane il faut courage mo il peut être en Dubaï il faut na koluka mbongo il faut courage donc domaine il faut courage même aux obéis aux kanzo to bani il faut réanimer la force il faut courage tant aux ana courage neti Jésus azali na courage moko ya kosakana te azali ba capacité volontaire ya kosakana te yango mona zo sala makambo ya minene eloko ya misatu il faut avoir l'amour envers les autres. Bolingo, l'amour envers les autres. Bolingo et pas ya bandeko mususu. Bolingo et pas na bandeko mususu ou envers son Dieu ou envers ton Dieu. Bolingo et pas nzambe na yo. Bolingo et pas baninga na yo. Tala Jésus tango ya kuti discussion ezali. So ba tumuso abi naza ko le manoti ba prière nanga. Mais loko ni ba botika to ko bonde l'air moko. Mais mettre pe na quitter. Loko azana bolingo, muto abika zwa kimia. Akoti ke tante. Yo moni papa na bino molimo. Situation no se ya na ministère tika ngo tante. A benga na ka milima be na tango no so même na nzela même partout pour mundi bifaza na kimia.
ndenge yo ozali wana nga na kolinga te tomona na milimo ezolanda yo ezali époque oyo totala kaka covid-19 te bademo bazali kaka yango na tokobengana mosusu kuna na ndile brasserie mpo bazwa kimia baza na covid te mais moto aza na problème ya motu ebeti motu bango babi motu esali nini ebouge mais tala prière esalemi kimia ekoti moto nake ngai oyo awuti wapi mosala nzambe awuti wapi oui j'avais l'amour po comment dire brasserie na banzela ndenge ebebi mbula banini mituka kokufa l'amour de servir les autres l'amour envers les autres frères et sœurs il faut yeba likambo ya mine oyo il faut kangama nango makasi l'esprit du travail molimo ya kosala musala l'esprit du travail molimo ya kosala musala kozana molimo ya kosala musala mutu aza na mposa kosala musala te azwaka kimia te mutu aza na mposa kosalela mosala na ye to kosalela mosala oyo nzambe apesi ye to kosala mosala mpo na libota na ye mona claire vi na ye ezala claire makambo na ekende liboso lobi na ye ekoma malamu azali mutu aza na puissance ya capacité mpo mutu asalaka ifo azala bacapacité bacapacité ya solosolo bomoni mbwa ndenge azali wana azali nyama moko oyo aleki ayokaka solo koleka banyama nyonso tu na mokili mbwa ko ozwa te elamba ya moto akufa kala ozwi mpe musuni ya eloko mo otie boye mbwa akoyeba kodetekte yango aza na bacapacité na ye nyama kutu ya pamba aza na bacapacité na ye yango monisi il faut toconfine meme bambwa il faut oyeba ke meme bambwa mpe bazoconfine bango mpe na bapays mosusu baconfine na bambwa na banyama bango mpe baza confine même so otali na France na baorangoutan bamakaku baconfine bango mais courage ya banyama wana bazolata mpe bamaske balakisi bango nde bazolata bamaske mbwa makaku banini azolata maske bazolata mpe bamaske na bango baosokola mpe maboko régulièrement mpona kobanga covid-19 mais biso bato ya mokili toza na biso na amour envers les autres te toza na courage te moto azokonsole na miso ya bato azobwaka bakrasha na miso ya bato azotambola na ye azoyeba te ke mokili esi ekufi makambo ezali ebele mpo osunga mpe baninga moyen te bato baza koloba de n'importe quoi kofinga kotyola mais toza na ninga tolakisa courage tozala déterminé tozala na esprit ya koluka kimia na vie ya baninga mosusu na vie ya libota na biso na bafamille na biso mpo nzambe atika biso te frère et sœur lelo na ngai nalobela bino kaka moke na ntina na la puissance de la capacité puissance ya capacité oyo ya kosalela nzambe yo osalela nzambe na ekipe nini na temps oyo balobi milimo mabe oyo ezalaki na nzoto ya mwana mobali oyo jésus alobi ntango amenase yango baye koluka ye na ndenge na bango na nsima babi pourkui biso tokoka kobengana yango te yesu alobaki milimo mabe ya boye ebimaka kaka na nini na nzela na losambo mpe na bagene prière so otali même na Marc même na Matthieu mais yo sikoyo oyebisanga bacapacité nini oza nango na temps ya confinement prière malonga lisusu te kolela na kolela baproblème sur problème prière eza te baprière bato bazoka prière eza kaka kosala na ensemble na bato te tala temps kosambela yo moko yango ndenge nazokendeke ngai moko na baprière na matite je me retire comme Jésus prière naolakisa bacapacité na nga na prière et puis naolakisa amour na nga envers les autres nakokaba nakosala bolamu eza bato mosusu na ntango bakaba lisusu te mpo babi toyebi na ndenge makambo ezokende te mais so otuni mama Flore akoyebi biso ndenge azoka mama otango tokaboli bamama bamikolo oyo abi okowumela koko ya barako bama alobaki okokoma mokonzi yo kozala mokonzi balobi makambo ya ndenge na ndenge mpo même covid-19 eza tokokaba tokosalela nzambe il faut tozala amour envers les autres donc nde tozali boye il faut tozala lisusu na volonté il faut tozala lisusu na esprit ya travail mama même na ndako bana ezaka kolala kolia te bana ebele mikona o batanga kolia na kolia kaka kolala kolia il faut travailler tant koyekola misala tant koyekola kolamba yango soki te oyeba kolamba te bakobengana ona libala mokolo mosusu tala occasion covid epesi yo oyeba misala na kati ya ndako covid-19 wana esungi bato ebele na mokili oyo bovandi il faut boyeba yango wana lokola lere na ngai esi epusani ekoki na sengi na yo osenge epai na nzambe apesa pouvoir puissance ya capacité ya koservir nzambe en tout domaine de votre vie yango nalingi nasambela mpo na biso
tozwa capacité wana pona kosala misala ya lolenge nyonso tout travaux tozala lokola besalel connaissance ya misala ya ndenge na ndenge ya bozwi ya ndenge na ndenge puissance ya volonté puissance ya kosala nzambe ya kosala nyonso ekamwisa bino ekota na bomoi mpe na bandako mpe na misala na biso yango nali kosambela na pensée ya Jésus-Christ na mont des Oliviers na Bethanie mokolo ya ascension na ye Seigneur Jésus-Christ na Luc 24 na 50-51 verset 50-51 na pamboli bilombe mibali oyo bazali kolanda ngai na mokili mobimba na bandako na bandeko baza kolanda ngai en différé ozwi image awa okommunike yango epai ya bandeko na libanda ya mboka partout na monde bino bato oza kosala baaction wana bokonzi na nzambe ekita na bandako na bino bozala baintouchable invisible inébranlable mpe bolia bolata bien bokoma bato minene na mokili oyo mpe puissance ya capacité eumbela na bomoi na bino elanda mbuma libumu na bino bakitani na bino ntina 4 génération na kombo na Yesu na pamboli mama mpe papa oyo baza kokanisela biso butu mpe moi na mabondeli kotia basala na nzambe na mabondeli famille basala na nzambe na mabondeli mpe kosunga biso na moke oyo bino nyonso bozali kozwa d'une manière tantôt d'une autre bobosani biso te na lolenge nyonso na bofrant na badon na badime na nyonso na baunité na nyonso na conseil nzambe na Israël na puissance ya capacité nyonso bozalaka nango makambo minei oyo nalobi la volonté, esprit du travail, na lobby lisusu, l'amour envers les autres, na lobby lisusu Seigneur Jésus-Christ, ndenge na bakisi, bana na nzambe bakzwa yango, boza na besprit wana, po bolonga po na seko na seko, na se na moi, na kombo na Yesu. Jamais beaucoup échoué na vie na bino. Échec koyeba bino te et koleka na outre bino na kombo na Yesu. O bazona nanga na kati na ndako awo na libanda ya na pièce o bazo la sécurité na biso. O nyonso bazana mokili mobimba. O bazali na kati na Congo. Papa pe mama no ya yebi biso na yebi biso te bandimi na biso na bandimi na biso te. Mwana molimo mpe ndeko nyonso dans le Seigneur Jésus-Christ. Et siko zali zwa miracle ya kozala na capacité ya ko réussir na domaine nyonso na vie na yo na kombo na Yesu. Mbongo oza na capacité ya kozwa mbongo. Misala ya malamu mpe kofutaka oza na capacité ya kozwa ngo yo na bana na bakoko na 4 générations nyonso koya na mokili na kombo na Yesu Christ. Ban déplacement pour ça na mokili et ko pesa bino pouvoir ya capacité ya kolonga pe ya ko réussir ya kotika kombo pe ya kozwa matériel ba don biloko minene oyo ko sala ke boza ne sengo partout bisika pour retourner na kombo na Yesu. Baba na ba dossier na parquet o ba na ba dossier na bango na ba ambassade na bisika na ba pays o ba zonga ba bima ba Turquie ba kenda ba mboka Grèce partout mutonza na frontière o ba na frontière à partir ya Brésil, partout au côté Amérique, Montonyonso, frères, sœurs, maman Beya, na Suisse, Montonyonso, maman Nabiso Luzala, Ndeko, bato nyonso, oh bozali kolanda ngai, oh nyonso, bozali bana molimu, ya Yesu Christo, bozali la kanzam, bozana ba capacité ya réussite. Amen. Capacité à bénédiction. Amen. Capacité à cause na longue vie. Amen. Beaucoup kufaté ceux qui n'ont pas sali on zanda la capona bon. Amen. Bozala béni à jamais. Bozwa multiplication na domaine nyons. Obanda musala moke mati ekomi monene. Obanda faire moke ekoma monene. Obandi ya monene explosé na kombo na Yesu. Frères, sœurs, na sengi sikoyo pouvoir ya capacité au Jésus azalaki na yango et simba na bomo na bino na banzoto na biso na reste à vie na biso na mbuma libumu na bino na mbuma mikongo na biso na bandeko nyonso o bakobota bana na bango na molongo oyo pe babota bana na bango na molongo oyo pe baza kosala nzambe na molongo oyo pe bakangami na nzambe na molongo oyo o basalaka baction na molongo oyo bozwa grâce moko exceptionnelle ya kozwa mapamboli ya wolo ya palata ya ba relation minene ya ba activité minene ya ba faire minene ya santé divine pe ya prospérité ba avantage sans nombre
bokota na ben ya réussite continuelle, ben ya prospérité définitive na vie na bino, bokota na kati na pouvoir ya résurrection ya biloko ekufa à partir ba loi établie ba lien ba makambo nyonso ba déclara na défaveur na biso o ba ndoki ba botola na zongiseli bino na maboko na kombo na Yesu Kristo. Lokola matanga ya mbula bopambolama pe bosokolama moto nyonso asokolama na kati ya bitumba pe na masumu na ye nguya makila matalo ma Yesu na lisuki ya Molimo Santo na kombo na Yesu Kristo. Bozala ba vainqueur na elongi na yo bakoma V vainqueur na sima mutu na bakoma R réussite. Ozali condamné na réussite pe ozali condamné na kozwa victoire. Ba victoire na bino ekosala makambo tina fait à vie à moko na moko tina tango Yesu Christ akoya mutu abotami na mwasi akolongola eloko moko te maloba oyo ekokisama kati na bino na pensée ya Esaïe 44 na verset 26 nzambe akokisaka maloba basale na ye maloba nyonso naza kosakola butu pe mo epo na bino epambola bino lelo lobi pe seko na seko na kombo na Yesu Kristo tolobi merci Seigneur Jésus.